Shalom, shalom, peuple de Dieu. Ezangai, maman Nabino, sœur Nabino, la servante de Dieu. Naye lisusu po to ebako kabola. To na ebako pesa message o nzamba pesingai. Et to ebako pesango. E bana nzambe bazala beni. Pete tang oyo. Eza makambo ebele ezo salama. Eke bana nzambe misusu baza distrait. E nzamba alingi te ke to fana na ignorance wana yango muke azopesa biso mwa connaissance muke azosola biso ete toyeba kokabola mpe kopesa bana nzambe te bana nzambe bazala balamuka bazwa oyo connaissance po ete bayeba kotambola na nzela ya solo. E avant na biso tobanda to nayeba kopesa message oyo na kosenga ete tobondela tokanga miso na bondeli mpona liloba. Seigneur topambolo tokomiso po ete oza nzambe yawe otikali nzambe likona banzambe nyonso yo nde ozelonga na bomoi na nga papa napesi yo merci papa po ete obatelaki nga journée mobimba yawe natambolaki na biloko esami na maboko na bato nzambe obombaki mpo ozongisinga na ndako na kimia yango nazangi eloko ya kopesa yo nazongisi nkembo masanjoli na mboka no mosantu po ete obomi nango papa nazotika liloba oyo ezobima na se na loboko no nzambe nalingi ngai nafungolaka monoko kasi yo nde oloba kati na nga papa inspire nga na molimo santu na yo mpe liloba kouta epai na yo nzambe po ete peuple na yo ezala beni seigneur na pambolo nzambe tika ete présence no ezala kati na biso molimo santu ayeba kozwa esika kati na bomoi na nga nzambe e ayeba kokondui ngai ayeba koloba kati na nga nzambe nyonso na bonde na kombo na yesu lobi amen amen. Nalingi bino mingi na kombo na yesu nebandi nalobaki ezanga sœur Chantal mama Chantal la servante de Dieu e na ye susu kopesa message oyo po ete bana nzambe bazala beni amen. Sujet ya liloba na biso ya ntango oyo ezali la mort existe. Je crois que ça va te dire, oh, yo peux soutenir la mort existe. Tout le monde sait que la mort existe. Oui, la mort existe, mais bato baza na ignorance. Et bato tango ba ayebi ke la mort existe, tokufa ezali, mais kotala ndenge bato bazotambola, c'est comme si moto ayebi te ke akokufa. Vraiment eza pasi bandeko. Yango moni tozo koya liboso na ya bana nzambe kofungola kotalisa ete bien aimé suka ya bomoi na yo eza kufa. Ekufa wana ekoya na ndenge nini. Et puis après kufa na yo eloko nini ezali. Yango wana nde tokende kosola mokie sur la mort. Donc la mort existe. Yango wana nalingi po na tobanda yango tokotanga mokanda na biso ya Luc chapitre 16 verset 19. Je crois que bato ebele bayebi histoire oyo ya pauvre Lazare na ya riche na biso oyo Lazare azalaki moto oyo azalaki mutapasi e abandaki kofanda na porte oyo ya riche. Je crois bandimi ebele pe bandeko ebele bayebi histoire oyo. Toyebi Lazare azalaki nani? Lazare azalaki moto oyo azalaki kolokota biloko na ndako oyo ya riche. Azalaki na pasi, azalaki na bapota, azalaki moto moko donc azalaki kosouffrir mingi. Mais azalaki na riche malgré abandaki komona Lazare, abandaki kosokipe na ye te. Riche abandaki kosala makambo na ye, kosokipe na vie na ye, kolia, kosala bambiance, azalaki na makambo ebele abandaki kosala, abandaki kosepesa molimo na ye. Azalaki na babiloko mingi oyo monanaki ke ye amonaki na biloko wana nde vie na ye mobimba yango wana. Ayebaki pe te ke un jour liwa ekozwa ye. Asepelaki na vie na ye, asalaki oyo akozaki kosala mpona kosepelisa nzoto na ye ntango azalaki na bomoi. Mais bandeko soki totangi na Luc 16 kuna bazoyebisa biso na histoire oyo biso nyonso toyebi pauvre Lazare oyo azalaki kolokota biloko na liboso ya porte ya riche oyo ye akufaka ayaki kokufa liwe eyaki kozwa ye.
liwa yaki kozwa ye bandeko. Tango akufi Lazare, Nzambe atindaki ba ange baya kozwa Lazare. Bazwaki Lazare akufaki. Elekaki pe tango mikolo, riche pe ayaki kokufa. Et tango riche ayaki kokufa, ya ayaki ko se retrouver na place moko ya tourment. O ba bengi yango lieu de séjour. Poto yoka bandime be ba bio bato bazoloba ke lifelo eza nanu te. Ndenge ni bato bazoloba ke namonaki mutu wana lifelo, namonaki bani te. Ya lifelo, moni lifelo eza na lingala. Il faut comprendre que tant bazo ba lifelo, cela veut dire en français que lieu de séjour, place à tourment, o bato baza tourmenté, bato batambola na kobanga Nzambe te. Baza vraiment tourmenté kuna. Et yango nde babenga ko lifelo, mais surtout tchango na français, eza lieu de séjour. Na place o bato bandimeli Yesu, o bazo banga Nzambe, bango baza na lieu de repos. Bien aimé, tango riche ayaki kokufa, ayaki ko se retrouver place ya mabe, o babengi lieu de tourment. Akomaki na pasi makasi, ayaki kobwaka misu likolo, bien aimé ayaki komona Lazare. Tango ayaki komona Lazare abi, oh, amoni Lazare azalaki pembeni ya papa na biso Abraham. Ndeko riche oyo, alobi, papa Abraham, nazali awa, naza na pasi mingi, naza su na soi te, soi nange si kokauka. Est-ce que vous tindela nga bubwakela nga ta soi? Po ete ko refreshi ngai na kokata mungongo na nga eza ya kokauka. Papa Lazare alobaki place obino bozali na biso ekoki te, biso na bino toza na nini moko te ko sala ke biso na bino toyokana. Bien aimé, riche wana azalaki na pasi makasi po place oyo ye azalaki pasi. Mais kokamwa kaka komona ke Lazare oyo azalaki konyokwama, oyo azalaki konéglige ntango azalaki na bomoi, aye komona Lazare na loboko ya mobali ya papa na biso Abraham, na esika ya malamu, esika ya kimia. Bien aimé, riche oyo alelaki makasi. Ayaki koyebisa so papa Abraham, alobi eske kotinda ta Lazare te? Akende epa bandeko nango esika batikali kuna. Akende koteya bango ke koyebisa bango baya esika ote. So bandeko kosala mabe batika mabe, babanda kosala malamu mpo bakoma esika onga naza te. Papa Abraham ayebisaki alobi, kuna place oyo otiki kuna eza pe na basakoli, eza pe na basali na Nzambe, bazoteya liloba na Nzambe. Soki bango bakoyoka liloba na Nzambe, bakokoma place ote. Soki bango bakoyoka te, bakoya pe ka place oyo ozali. Bien aimé, riche asufaki makasi. Yango nangi nalobelo ko moko bandeko balingami. Yeba ete suka na yo ezali liwa. Me liwa na yo kokuta yo na ndenge nini, ekozola yo na ndenge nini. Et puis après liwa na yo, bomoi na yo ekozala esika nini? Est-ce que ekozala esika Lazare azali, to ekozala esika riche wana azali? Tango yo oza na se na moi, eloko nini oyo ozosala liboso na Nzambe? Po ete lelo oyo, bien aimé bato ebele baza na ignorance. Malgré tozokende kotala bandeko na biso mosusu tozalaka na bango na bomoi, bakufi tokendaka pe tomonaka. Me komonaka moto akei atali pe wana aza na mawa, me apres azongi abosani na ye, moto akomi kosala na ye ndenge nyonso. Alors que place oyo esika ya pasi, esika ya mawa, nde place moto azwaka connaissance. Me eza na bato ebele bazozwa connaissance te, bien aimé. Moto azokanisa kaka ako vivre vie na ye libela. Ya azokanisa ko vivre vie na ye libela na se na moi. Bien aimé, oyebi liwa na yo te koya ndenge nini. Bien aimé, Bible besoin c'est toyeba ko se préparer parce que toyebi tango te. Balobi to mi bongisa parce que toyebi tango te. Riche oyo tanga azalaki na bomoi, bien aimé, ye banda komona ka bozwi na ye.
asalaki vie na ye na ndenge amonaki ke na se na moya koki kosala vie na ye, aliaki azalaki na bavoiture atambolaki nango, asalaki ndenge nyonso, ayebaki te ke un jour ya kokufa bien aimé. Kasi tala ye kokufa ezalaki surprise mpo na ye, ezalaki surprise mpo na ye bien aimé. Kasi yo ndeko molingami, yo oyebi liloba na Nzambe, oyebi oyo ezali lisumu, oyebi oyo ezali malamu, mais mpona nini oza kodemere toujours na lisumu na yo wana? Parce que un jour soki lelo oyo liwe ye kozwa yo, bomoi na yo ekozala na esika nini? Bien aimé, Bible ezobisa biso Nzambe alobi ete ngai nasalaki lifelo mpona Satana na bademo na ye, me nasalaki yango te mpona bana na ngai. Pourquoi bana na Nzambe bazotika nzela oyo ya malamu mpo bakenda nzela ya lifelo? Bien aimé, nzela wana eza esika pasi. Peut-être ofandi ozokokanisaki eza nango ta mosusu bamasolo, eza ba histoire. Bien aimé, eza ba histoire te, eza ba réalité, eza chose oyo ezokoexiste. Bien aimé, l'enfer existe. Balobi esika wana eza esika moko mabe bandeko. Toki ba témoignage ebele, bandeko ebele bakufi, na bao bayebaki Nzambe na bao bayebaki Nzambe te, baye ko se retrouver na place wana. Bien aimé, eza pasi. Tu peux imaginer que mutoyo akufi, tant bolobaka que ton âme repose en paix. Qui t'a dit que ton âme va se reposer en paix? Ce qui otambola ki na nzela malamu te, bien aimé, molimo na yo ko se reposer en paix te. Au contraire, écoute, tant ozaki kati na moki oyo, ozaki ta mosusu na kimia, mais yeba ke mukolo yo kufi kaka, bien aimé. Ce que ozaki mwana Nzambe te. Demo pe atindaka pe ba ange na ye. Oya bango bazo baza na méchanceté moko koyeba te. Kaka tango zo kata motema wana, bien aimé, ba bimeli yo, babandi ko torturer yo, bien aimé. Bien aimé, tala vie na yo. Ti lelo ozo tambolaka na nzela oyo tambolaka. Misala oyo osala oyo eza oyo oyebi ke eza malamu te na miso na Nzambe, ozo continue kaka kosala ngo. Kotonga oyo otongaka, la haine oyo oza nango, koyina, criminalité oyo oza nango, kindumba oyo oza nango, la sorcellerie oyo oza nango, linko tika to kantike yango nde mutu eza vi na yo, po lokwa na monde wana na butu oza na yo batia yo koma roi. Obike nga pena na nini na normal boye tango pendant les jours tango badioso balamuki ozalaka na yo mutu pamba pamba, osalaka eloko te, me na butu na monde wana okoma roi. Donc osepela no na vie wana, ovivre no na vie wana, po na butu okoma no mutu ambongo na bavoiture biloko nyonso. Bien aimé, nazoyebisa yo lelo, tika nzela wana, tika kindoki na yo, tika kindumba na yo, tika koyina na yo, tika jalousie na yo. Bien aimé, wana eza biloko moko moko oyo ezomema bato na nzela na lifelo. Yango nde mutu omoni yango lokola bozwi na yo, lokola riche azwaki bozwi. Bien aimé, osondimela Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na yo, me lisumu oyo oza nango wana ya koyina, ya kotonga, la haine eza kati na yo, olingi komona moninga azwa te. Moninga suka azwi mpo na yo, yo eza lokola maladi, okokolala pongi te. Bien aimé, eza na molimo nini ezo ko anime yo? Yo sondimela Nzambe. Me misala no ya kala olingi kotika te. Yango nde muteko bozwi mpo na yo, bien aimé. Tango yango eza bozwi mpo na yo, bien aimé, lobi oyebi te lobi na yo eza nini. Bible ezobisa biso lelo eza ya biso, me lobi eza ya biso te. Bien aimé, la mort existe. Tozo senga Nzambe, Nzambe pambola biso.
Nzambe pesa biso ba bénédiction, Nzambe pesa biso ba voiture, Nzambe pesa biso ba ndako minene, Nzambe pesa biso mabala, Nzambe pesa biso boye. Pesa biso boye tozwango, tokene ba poto, visa, biloko nyonso tosenga. Bien aimé, toboye te. Nyonso wana eza ba accessoire. La Bible dit cherchez d'abord le royaume des cieux et le reste vous sera donné par-dessus, bien aimé. Tangu yo lingi ozwa bozu nyonso na oui, Nzambe akoboya ta kopesa yo. Après, soko ozwi biloko nyonso wana, après, qu'est-ce qui va arriver? Est-ce que tangu yo oza na babiloko nyonso wana, ozalaka pe na Nzambe? To ozwa biloko na nde koma bozwi mpo na yo, yango nde koma Nzambe mpo na yo. Bien, na mutikali komona te, riche moko te, président moko te, reine moko te, oyo akufi bamemie na biloko pe bandako na ye, bien aimé. Eza passé. La mort existe. Oyebi lobi na yo te nini kozala. Bien aimé, oyo bakufi lelo yo. Oyo badana bomoi te. Badaki pe lokola yo bazotambola. Basalaki pe ba projet. Balobaki pe na 2020 tokosala pe boye. Mais bien aimé, la mort eko se prendre bango. Baza suna bomoi te. Bazong semeli mo epai na Nzambe. Elingi koloba teke bango nde basali masumu. To basali soki eloko songoli nde Nzambe azwi bomoi na bango non. Nzambe apesi yo grâce. Alingo se repentir. Alingo kota na lifelo te bien aimé. Yo ozosala projet na yo. Que l'année 2021 nakozala moto boye. Nakozwa diplôme nakosala boye. Est-ce qu'on associe Nzambe? Est-ce qu'on kotisi Nzambe na projet na yo? Po bando kosala ba projet nyonso, makambo nyonso ozosala. Est-ce que bien aimé yo nem te décidera na vie na yo? Vous en a parole de liboso na Nzambe. Bien aimé soko lingo sala ba projet biloko nyonso, linga associer Nzambe et pe tambola na kobanga Nzambe. Bien aimé soko zo tambola malamu te. La Bible dit, le salaire du péché c'est la mort. Quand tu ne marches pas bien, péché oyo zo sala zo commettre tout le temps et au même on a kufa. Rumela te. Yango nazo senga na yo ndeko molingami. La mort existe. Bien aimé, la mort est que na ba manière rebelle. La mort est que na ba manière rebelle ndeko nanga. Ekoko zoka na nzela musala na place ozokende. Ekoko zoka place oyo linga ko lieu de raconte na parce que ndo kutana na batu na yo kuna. Ekoko zola yo kuna ndeko. Ekoko zola yo pe kaka na nzela ozokatisa prince accident. Ekoko zoyo pe kaka na kati ya ndako ndenge ofanda ko zotala TV ezwi yo. Toyoka pe bato ebele afandika bwele omuki oteso libanda ekoti ezwi kokene pe nyonso ya mwana. Ekoko zoyo pe na salle de bain ya. Ekoko zoyo pe olali na pongi na butola mukite. Kasi na nyonso wana okanisi nini pona bomoi na yo. Bien aimé soki liwe ezwi yo ekomi trop tard. Soki liwe eko se prendre yo ndeko ekomi trop tard. Luko tela bomoi na yo kati na bomoi na yo zotambola ni liboso na Nzambe. Tela vie na yo. Tela lolenga koloba na yo. Tela lolenga kotala na yo. Ba pensée na yo ezalaka nini? Bien aimé. La Bible dit repentez-vous car les jours sont mauvais. Tout ce que le bawa, Jésus revient bientôt. Nous attendons l'enlèvement. Oui, bien sûr. Tout ça, c'est l'enlèvement. Est-ce qu'enlèvement, les lots que yeke kutayo? Et que zoyo? Okende. Nandingo zali na comportement na yo. Oza moyembi na Nzambe. Aux évangélistes, aux apôtres, aux prophètes. Mais tala kati na bomo na yo. Eloko ni ezosala ke oza musika na Nzambe. Bien aimé, loko ezokanga yo wana. Yango nde ezokende kotumbola libulu na yo.
Bien aimé, il fait le zesika kokendete. Toki ba témoignage belé. Banoke belé ba ye ko yebisa biso. Bien aimé. Et puis dans la bande comme sous kaka na kolala kaka na vision nzamba azotalisa. Nzamba zo révéler bana na ye. Tout ça la ki ba bande ko na ngai. Tout ça na tango moko mabe. Tout se préparer moko na moko ba comme se préparer ta la bomo ina lo lengi na zo tambo ya liboso na nzambe. Bien aimé. Liwe ko ya ko se prendre yo. Na yebisi yo ke musala oyo zo sala wana. To betidi oyo zo sala. Makambo nyonso zo sala wana. Soko zwi diplôme. Oko continuer. Makambo ekozala malamu. Bien aimé oyebi vi na yo te, oyebi lobi na yo te. Esenge na yo kobongisa d'abord bomoi na yo. La Bible dit cherchez d'abord le royaume des cieux et le reste vous sera donné par-dessus. Tala riche oyo. Ye amuna ki ka bozwi na ye. Amuna ki ka bozwi na ye na se na moi. Metanga ye kokufa yo komona ba réalité ya makambo. Dine metala ndeko oyo voisin oyo zalaka na ye. Bobana kolia na esika moko. Bobana kokene musala na esika moko, nzela moko. Lelo azate azongisi molimo na epai na Nzambe. Bien aimé, la mort existe. Mais yo tikali. À chaque fois tango bandeko na biso bakufaka. Ya. Ndeko nanga. Ezala keloko moko ya nsima ke mutu nyonso azo enseignement. Ayekola. Amona peke un jour nga pe na kolala lokwa ndeko alali. Et soki nga na lali lelo. Bomo inange kokene sika nini. Bien aimé ndeko Nzamba za kosenga na yo lelo. Tala bomo na yo. Ozotambusa ngo ndenge nini. Vida yo za ndenge nini. Oza mutu akanda kanda. Oza mutu akotonga. Ozo kosala adultère na vie na yo. Oza prostituée tout prostitueuse. Vi nini bozwi nini eza kati na yo. Eloko nezi eza bozwi kati na yo. Nzamba za kosola na yo lelo ndeko molingami. Fungola motema na yo tala eloko nini. Ozo ko empêcher que lelo yo soki Nzamba azwi yo. Ok, na lieu de repos. Bien aimé obi tango batu balobaka. Que son âme repose en paix. Oui, son âme va se reposer en paix. Soki andimelaki Yesu. Soki atambulaki kobanga Nzambe. Kasi soki atambulaki kobanga Nzambe te, bien aimé. Son âme ne fait pas se reposer en paix. Parce que le jour même, où il y a koufi, nde pasi na ye bandi, vie na ye ya sika ye bandi. On a dit, après la mort, il y a encore une autre vie. Après la mort, il y a encore une autre vie, bien aimé. Et vie, on est tkali à libela. Et Luka était obongo la motema na yo, obongo sa vie na yo. Pour les lots qui liwe comme lion, bien aimé. Oza la sécurité. Oza la ban, zambati na ba ange baya kozwa yo. Bien aimé, ta mokile se baby. Mokile komi e baby, makambo e komi e belé. Bana Nzamba zo banga su Nzambe te. Ta na kata mama ngomba. Ndenge bat bazoko s'empoisonner. Muninga ndeko wana sepena kachila ka muninga na pozo pona ni poza jaloux na ye. Ava jalouse na ye. Poka muninga balaki. Poka muninga botaki. Pour muninga azui diplôme. Pour muninga pesa ki témoignage azui billet pour fois ke na poto. Et puis c'est passé. Albiya kokende te. Patili poison. Ndeko wana kufi. Yo tangu yo sali loko yo sali ya koboma. Oche poison ndeko na kufa. Bien aimé, la mort existe. Oui, il va mourir. Et toi, tu seras comment? Tu vas rester éternellement? Non. Tu vas mourir aussi. Et yo mto sali loko wana yo bomi ndeko na yo. Yo kanisi soko bomi ndeko na yo wana. Nde ozwi bomengo na ye.
Nde vie na yo ebongi. Bien-aimé, la mort existe. Tala vie na yo leleki ni ozotambwisa ngo. Obinga naza évangéliste. Obinga nazali maman, la servante de Dieu. Naza serviteur en Nzambe. Naza apôtre. Naza prophète. Naza évêque. Bakombo ebele archibishop. Tokoma mona ba titre ebele. Bakombo ebele koti kati na mangomba. Nzambe aza na tina ya ba titre wana te. Bien-aimé, la mort existe. Bien-aimé, tu ne sais pas ce qui va arriver demain. Tala bomoi na yo. Zamba zo senga na yo lelo. Ndeko yo uti kotala wana uti kokufa. Adaki pe lokola ya bandai pe kolia, bandai pe kotambola alataki pe asalaki pe ba faire. Mais lelo azati. Ezote ya yo eloko moko te, bien-aimé. Donc tozokendaka matanga. Eza poto ke nozwa mayele. Eza poto ke lukanisa vi na biso. Kenga pe lelo un jour na kozala te na kolala pe lokwa moninga lali, bien-aimé. Bien-aimé, tala oyo période ya confinement oyo ekomeli biso. Na maladie oyo ya virus oyo. Oyo ekoti ya corona oyo, bien-aimé. Ezwi bandeko na biso ebele bakei. Bien-aimé, bapansaki te ki bakokende ndenge wana na mopepe bongo. Me liwa eye ezwi bango bakei. Me yo tikali. Bien-aimé, osali effort nini? Effort nini yo sali po yo tikala na bomoi? Me nena yebiso eloko moko. Soki yo tikali na bomoi, eza parce que Nzambe alingi yo mingi. Nzambe alingi okufa te okende na lifelo. Nzambe alingi se repentir. Obongola motema na yo. Soki ondimaki Yesu obosanaki, ozongeli makambo nyonso ezalaki ya kala. Atiki yo po bongola motema na yo. Po Bible elobi ke Nzambe asepela na liwa mutu mabe te. Soki totali na Ezekiel chapitre 33:11 alobi asepelaka na liwa mutu mabe te. Kasi alingaka mutu mabe asosola mabe na ye, ayambula pa bikisama, bien-aimé. Makambo oyo ozosala, bien-aimé, ke mona liwa. Le salaire du péché, c'est la mort. Romains 6. Toke baba na Nzambe. Riche oyo amona ekaka tala eka abozwi na ye. Ayeba ete ke un jour ye pa kokufa. Akufa ki aki komona ba réalité. Bien-aimé, sika riche azalaki asufraki. Mungongo na ye kaukaki, ma ezalaki te kuna. Bazalaki kaka bazo tourmenter bango. Bazalaki na lieu de séjour, bien-aimé. Bademo bazoya kobundisa kobeta bango tout le temps. Kosala bango bakoki kosala te, bien-aimé. Eza esika kokende te. Yango Nzambe wana na mawa azobenga yo lelo lisusu ndeko molingami. Tala vi na yo. Lobi ezala yo te. Bien-aimé, kotikala éternel te. Où sera ton éternité, bien-aimé? Vi oyo ozosala ya komela cigarette na mayele, omelaka masanga, yo mwana Nzambe, ozwi masango tie na kopo, to bamona yo te. Ozomela boisson moko alcoolique. Bible elobi molimo na Nzambe esepelaka na alcool te. Me ozomema ngo ya kobatama. Bien-aimé, ata bato bamoni yo te. Kasi oyo amonaka lola, amonaka bisika nyonso na se na moi, na se na mai, na zamba esika nini atika molili, ya amonaka, azomona yo. Yango ayo koyebisoke, eloko moko ebatami liboso ya Nzambe te. Bien-aimé, repens-toi. Ezala makambo ebele. Nzambe aza na besoin tobongola mitema na biso. Tobongola banzoto te, me tobongola mitema. Eza bandimi ebele.
Babongoli banzoto na bango. Balati ba robe. Balongoli ba perruque. Batia susu ba maquillage te. Comme la Bible dit, ma femme doit s'habiller d'une manière décente, oui. Mais na kati na bango, mabe fandi, koyine tondi, likuni etondi, kotonga etondi, kindumba etondi. Ya bongisi kaka libanda. Mais na kati na yeza ya kobonga te. Bien aimé. Zamaza na bezo to bongisa kati pe libanda na biso. Soki te kozala surprise pour na yo. Bien aimé, la mort existe. Tala ba période nzambe, bana na ngai, bandeko na ngai, baya na ngai. Bato ebele bakufi. Liwe ekozwa bato ebele. Basalaki ba programme. Mosusu abaki na menga na kozala esika boye. Na menga na kosala eloko boye. Tango kovi eye. Ememi ya keloko na mopepe. Bien aimé. Nzota mutu. Ezali susu na valeur te. Tala bandeko na biso bakufi. Balekisi bango kaka bake obwaka bango soki wapi. Pona nini? Po bazobanga ke soki pe basangisi bango suna batona infection banini kezwa pe bato mosusu bien aimé. Nzota mutu ezali suna tina te. Mais soki bato wana ata bakufaki nani, mais soki molimo na Nzambe azalaki na balamu kati na ya bantu kotambola kobanga Nzambe, ata bake kobwaka corps na esika nini. Ba ange baya kozwa ye akozana esika malamu. Bien aimé, tomona na cimetière te babike libulu oyo nde eza ya riche. Na cimetière mutu nyonso akomaka ebembe. Azala azalaki riche, azala azalaki pauvre. Bokoka ebembe wana ye. Ebembe wana eye, bien aimé. Oui, parce que eza nzoto. Nzoto epesaka merci te. Bozwi na yo eza nini? Lingo ozala lokola pauvre Lazare. Oyo tanga kufaki. Nzambe atinaki ba ange bazwaki ye. Akendaki na lieu de repos, bien aimé. Totala bomoi na biso. Tobongisa lolenga kotambola. Tango eza mabe, bien aimé. Ba classe oyo ozosala eza mabe te, eza bien. Est-ce que ozo associer Nzambe? Est-ce que ozotamona kobanga Nzambe? Bien aimé, tomoni ezala bandeko ebele batanga ba classe. Akomi pe na nini na niveau ya suka pe diplôme na ye. Lobi o alalaki kaka boya lamuki te. Eloko nini esalami bongo. Ake histoire pe esili. Na suka ndimelaki Nzambe te. Nyonso asalaki. Konyokoma bandai komata na bangomba kokende mpona ba classe banini. Kotanga nyonso wana losala ke perte. Et puis moko mutaki na lieu de séjour. Bien aimé. Cherchez d'abord le royaume des cieux, le reste vous sera donné par des cieux. Bien aimé, toza na tango mabe. Tala basali na Nzambe mingi. Bakoti na compromis. Bakoti na compromission, bien aimé. Batiki liloba na Nzambe. Pona posaka ya bloka mokili. Mingi bake kotala kutu président. Bate yata yeba lo bata makamwa nini. Bakoti na bango na politique. Basebe bapesa bango ba mbongo. Batonga bandako na bango. Bandimi na bango kutu basoki pa pona bango te. Bazo kusoki pe kupona bandimi te. Bien beza pasi. Pasteur asepela ye mokazwa. Mondimi wana tazo zanga mbongo. Mondimi azo tambula makolo. Mais pasteur azara ye moko na 2 voitures, 3 voitures. Pasteur ye moko voyager kaso combien de fois par mois? Nyonso wana pona nini? Balingi kaka bozwi ya se. Balingi kaka bomengwa se, bien aimé. Ekomema yo wapi? La mort existe.
Balobi, totambola kobanga nzambe. Totambola kobanga nzambe, bien-aimé. La mort existe. Dans la vie na yo zotambusa ndenge nini. Okopere na nzambe, oyebisa nzambe ke nzambe pesanga encore temps. Coopération na nzambe saka ke soko zotambola na kobanga ye. Wana ndo omona nzambe o protéger yo. Oza sous protection na loboko ya nzambe makila na Yesu zo protéger yo. Bien-aimé soko zobaka zosambela nzambe. Mais en même temps zotambola nzela malamu te. Bien-aimé, protection eza susu te. Parce que Bible ezoloba na mukanda proverbe kuna bi oza ni chaud ni froid. Oza na ngamu nini? Parce que nzambe azalaka muto ya ni chaud te ni froid te. Yeba ke soko oza na ngamu oza ni chaud ni froid. C'est que oza na ngamu mususu. Oza na ngamu oya Satan. Et protection ezala sous likolo na yo te. Yeba na kobongola bomoi na yo. Zala na nzela moko. Senga molimo santo atambusa bomoi na yo, bien-aimé. La mort existe, bien-aimé. Ndeko na ngai, totala bandeko na biso bakufi na période oyo. Période ya confinement, bien-aimé, eteya yo. Eteya yo. Soko bandeko kende église po bamona yo na bilamba olataka. Soko bandeko kende po bandeko landa frère moko to sœur moko boye. Kofana na kati ya bandako, bien-aimé. Zongisa mayele na yo kanisa malamu. Biti na yo ndimelaki Yesu ezalaki nini? Ezaki pokota na lola. Et pokota na lola ezana ba principe, bien-aimé. Principe nango ezani. Kotambola kobanga nzambe. Koza na vérité kati na yo. Kotambola molimo santo ezala kati yo etambusa yo, bien-aimé. Lelo bato mingi balingi kotambusa vi na bango moko. Bandimi ebele na kati église balingi su bateya bango vérité te. Yango tosongo na kati ya église ebele. Église ekoyi mokie. Mais oyo ebele ya minene wana penza yango nde place balingi koteya repentance te. Nde place bato balingi bakende. Etango bozokende place ya bato ebele ndenge wana. Est-ce que vous pensez pour la mort? La mort existe. Vous pensez que un jour yoko kufa. Yozo kende bateya yo. Ke yoko zwa. Ke yoko bota. Ke yoko bala. Ke yoko zala boye. Yango ndeza bozwi pona yo. Yango ndeza nyoso pona yo. Oui, bakoki ko prophétiser pona yo. Mais après la mort, où sera ton intimité? Où sera ton âme, bien-aimé? Toza na tango ya repentance. Moko na moka zonga na makolo na Nzambe. Ata la vie na ndenge na bande kotambusa liboso Nzambe. Bien-aimé, luko zala na bambongo, oza na bandako, mozala pe kati na Yesu. Yesu atambusa vie na yo. Ke oza na bomengo nyonso yo. Après liwe ekozwa yo. Aucun allié de séjour, bien-aimé. Lokola riche oyo abandaki kolela. Bien-aimé kozala trop tard. Yango na ngina yebisa o lelo, bien-aimé. Nzamba pesi o grâce. Ya ko vivre sous lelo. Soki bato bele bakufi na confinement oyo. Bakufi na maladie oyo ya corona. Yo kufi te. Eza te poza malamu. Eza te poza kitoko. Eza te poza mayele. Eza te poza prudent. Non. Eza maona Nzambe eza likola bomoi na yo. Nzambe apesi yo temps alingo se repentir, o changer vie na yo, o zonga na sena makolo na ye. Po alingi ke lelo yo ata lobi soki aye azwa yo kende. Et puis liwa soki ko se prendre yo, bien-aimé, aucun allié de repos. Bien-aimé, l'enfer existe. L'ifelo ezaya solo eza ba réalité. Bien-aimé, lukobongo sabomo ina yo. La mort existe. Yango ezaki lokwa message. Onzamba alingaki atike vraiment makanisi na biso azongisa biso suto yeba ete. Bien-aimé, kotambola, kolala kolamuka. Eza mon message te. La mort existe. Yeba kobongisa bomo ina yo. Ozozo ata mingi ya kobondela.
Mais bon, moi, il faut changer en côté. Bien aimé, ça, dans le bato bébé, ba mi pesi na kobondela. Mais vie na bango akala pona ko changer quand des problème. Moutali ko bondela, oui. Mais pona ko changer vie na ali ko changer en côté. Alinga tika ka ndinga tika laki. Bien aimé, Bible so biso na décorité chapitre 5 17 kuna. Ba biso ki muto andimeli Yesu akomi ekela mwasika. Makambo nyonso akala esili etikali. Voilà maintenant les nouvelles choses commencent. Mais yo lingi kaka otika la vie na yo akala. Ndenge ezala kaka. Bien aimé. Mozo kendo sambela nzambe. Obondela kota pe ba jeune. Mais vie wana lingi kotika te. Sabato senga na yo lelo bien aimé. Alinga ebisa yo ki la mort existe. Bongisa bomo na yo parce que lobi ezaya yo te. Bao bakufi basilaki pe ba projet lokola yo. Mais liwa eko se prendre bango. Yango na bien aimé, nalingi na ebisa yo lelo, tala bomo na yo, bongisa bomo na yo parce que lobi oyebite ekome. Liwa eko yela ona nzela nini? Eko yela ona ndako tango lali? Eko yela yo na accident libanda? Eko yela ona église? Eko yela ona manzela nini? Bien aimé, la mort eko yela ba manière rebelle. Mais lukata soke yelo na sika nini? Ekuta yo kati na Yesu. Yango na ngina ebisa yo. Bien aimé, tala bomo na yo. Zongela nzambe. Zwa vi na yo sérieux. Tika les sumo ezaki kotungisa tout le temps. Ozo bonne na nzambe olingi kotika ngo te moni lokola péché chéri na yo. Yango nde kozanga sona lola. Bien aimé, l'affaire existe. Ndeko molingami. Eza kelele o nzambe. Ayibisu to beta. Po eto tiami lokola ba sentinelle. Pona koyebisa mutu moko ke epée ezali koya keba epée wana ezoya ekata yo te. Bien aimé yango na ye kobeta kelelo epai ya mutu moko na moko ayoki message oyo ete atala vi na ye lisusu eloko nini ekangi ye eloko nini eza lokola bozwi mpo na ye ayeba kotika yango ayeba kose repentir azwa vi na yo sérieux. Bien aimé kozala ba groupe eza bien tozo kobondela banini mais vi na yo wana est-ce que changer olingo changer ngo te poani loko bongola momo na yo ke lobi soke ye ekuta yo na position ya malamu. Bien aimé, la mort existe. Tika ete nzambe apambola moko na moko bino pe ba oyo bozwi message oyo bomeka pe kotinela bandeko mosusu po bapambola mape po na bango bapambola mape parce que la mort existe. Que Dieu vous bénisse. C'était votre humble servante Chantal. Soki nzamba zongi te, soki Yesu azongi lobi te, et tozonga lisuko pesa so message po ete nzamba aza na besoin moko na moko akota na lola. Tika nzamba pambola bino. Amen.